te utamo kile kila ma isani mami buhe bele olelo ye banite bote mingi na bino bande kubalandi ya vuva mu television etando ya yambo ya baindo etando ya bonsoni obisi to misheni kubenga ezali bongo disi ba yabo yebi pona baindo matondo mingi na bino ba kupesa kabiso tango pe ngonga ya kulandaka emission na bino mukuru mwalilo otolo bakatango nyonso ete emission iye ekelamisi ya likanisi yoko ya kunguka utangisa pe kujibilira baindo manaka na biso kulandaka calendrier africain ya solo mukuru mwalilo singi to iba ete kati na manaka na biso tozali bongo mukuru mwankandu mwamwambi na sanza ya minei osuki simo pemi ya mibale mobu mokama na tukumi sato na mibale na edeko ya volante lokola toyebi ete kati na manaka na biso baindo ozalaka mona mikolo minei oya mokolo ya yambo ezalaka konso mokolo mibale ezalaka nkenge mokolo misato ezalaka ntsona mpe mokolo ya minei ezali bongo nkandu lokola leo tozali bongo nkandu mwambe elimboli ete tozali mokolo ya suka ya deuxième semaine na kati ya quatrième mois mpe na mobu mokama na tukumi sato na mibale soki tokobali sango na manaka bapaya mokolo mwalelo ezali bongo jeudi le 24 décembre 2020 tokobalisaka yango na manaka bapaya pamba te bososo ya malonga ekokaka bongo kozala kasi bongo mesano tokosukaka biso na bino wana te na kopesaka bino koka manaka ya mokolokolela bongo calendrie na biso africain te mpe na calendrie ya bapaya tokokumelaka bino mpe lisusu bamai ya motuya tobe bongo ba événement du jour nde mokolo ya lelo ya le 24 décembre 1951 ezali mokolo oyo ekolo libye basilaki bokozwa ya bango independance tomeseli koloba ntango nyonso na manaka toyaka liboso na bino mingimingi na mokolo ya baevenema ya lelo lokola ba independance tolobaka ete independance ezali nini independance ezalaka bongo bonsomi elingi koloba na ntango oyo mboka moko songolo bazwi bonsomi elingi koloba ete bakomi na bokambeli ya bango moko mayemanso bakosalela ekowuta na bakonzi ya mboka owa kasi totala la majorité to biso nyonso na kati ya afrique bapays oyo si tozwa baindépendance oyo si tokóma bansomi mitindi toali konikambamela mibeko toali kosalela ya solo mpenza ezali kouta epai bakonzi na biso soki ezali bongo soki toali na bonsomi kasi na kotala kaka na miso biano ezali te pamba te todépandaka kaka na baye ya libanda seke bonsomi ya biso to indépendance na biso nano ekóma ya solo te nde tolobaka ntango nyonso ete toyeba na kolanda niso na nzela fumokoso okya monzala mpa na mangola pamba te bango nde bazali motangisa na nzela ya mateya na bango na nzela ya maloba na bango nde kosumba biso bakonzi mpe bakonzi ale tokoka koyeba nolenge kani baindépendance nyonso tozwa tokómisa yango ya solo oyo kosumba mpe biso toyeba ntina na yango ezali nini nde wana ezalaki bongo bamaya motuya oyo tokumbelaki bino mokolo malelo kosongaka wana te bandeko balandi bomo misano tokotombelaka mpe lisusu bambotama elamu na bandeko nyonso oyo babota ya mokolo malelo nde na boyi ke totombeli bongo bambotama elamu na banso kimia ya mfumu kimbangu ekoka kobakisela bino likolo ebele na kati ya bomoi na ntina ete bokokisa mai oyo boyelaki awa na kati ya mokili tokosukaka biso na bino bongo te na manaka mokolo mwalelo tolengelaka mpona bino mwa elema mwa video du jour oyo ekopesaka biso litere tolanda video du jour oyo na bokebi biso na bino tokutani na nsima na yangokasorosempelai lelo omoni ezalaka lere mosusu motu tozwango neti na bavelete ozoleka na nzela boye omoni kaka bazobenga yo petit gento ndakisa mais kibonga kozala fier ya koyoka ke motu bele babengaka ye petit gento ya koyoka ke balobile babengaka ye petit gento seke mosala azosala eza na bato oyo bazoimite soki eza na bato oyo bazolanda bongo kosepela te mpona yo l'essentiel na sa mitema bandimike makambo tata nalobaka ye eza ya solo bacontemporain bandimaka motu na retard ezali loi eza bongo ntango na kozala te nde bakobalo tata wana
azala koloba solo, azala ki motinda miya solo. Ozaki, mwebi, ya pasi, walingi kaka na hili saba kongoleke, boza na prida, po muto mundele atakaka mingi, ye wana debu tabilaka. Sima yako boma, fumu, ya wakanga fumu kimbango trata, deba yoko lobano. Tant que vous allez me connaître, sachez que l'Afrique ne s'en sortira pas. Donc, ne si que Batika, pour me dire que je suis en 1921, il y a solo toujours qui en 1917, message de Fatima, que il y a solo, Mobiki Sinabino, si il y a un négocié dans Mobiki Sinabiso, et l'autre côté. Maintenant, Mingi, il y a un balandi à voir la télévision, de Mouti Bisonabino, au Yok, Tobé Koulanda. Extrait d'un message à l'insomniandi. Je me pose au cas où nous allons parler de l'ango. Oyo Moutou Moui, Bazali Koutangi, sa bon matin, Bango Bazali, Moutangis. Bisito Kolobatan, on a été 4 dans Malobana Bango, Yakolongo, la Toya Koubakisa, et Zalakati. Oyo Singa Makanabiso Kosa les Alini, Tozo Ango, Totia Ango, la maïman, sa bon Mabiso, et Kosumba Biso. Parce que tu comprends quand même que ça va passer. Il y a un autre qui a été fait en chaîne de télévision pour que les gens ne soient pas en train de se faire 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 en train de Kilekela ma, esani mami buhebele, olelo ye bandite.